Sungande Gongobila. Pour te comprendre que siège naïe, les en bateau baébi interpréter mes côtés. La loi sur la manifestation publique au Kambambo cannabis sur les bien que tu vas archaïque. Et le but est manifestation publique ils a soumis un régime à information. Donc, au informer de mon conduit que na cause na place tel jour boy. Au 5 permission et puis informer, ils ont régime information. Pendant au coup là, pendant c'est sur le grand abi, tato monara afin na coin venir. Atima mulangi na se, libombi liboso, awata la bateau so boya bakota. Ay makambosa. Tout étouffé, bon meilleure façon de étouffer, on va brandir. Combo ya papa toro po ete papa toro za papa bisonyo sto na même mingi pona ye et que to ko kondimate to saper commémoration ya mort na ye na ko beta bale ko toka na ko yebisa ba to te lelo yo bande ko na biso ba ke ko bunda na est mais ba zu prime mama longa te ni faut yebisa ba bi mi loyalité et puis kaka lelo affrontement ya makasi faut elaguer yango un rebelle et il restera rebelle. Il s'est rebellé contre quoi? Contre les drapeaux, contre la souveraineté de son pays. Et gratification des années, c'est rouge, mais c'est qu'il y a des zones à Kuna. Bandiko Balandi. Oyo bolandaka biso vraiment na océan du Congo, pene émission la bilo tout le belamboka Congo. En tout cas, lelo vraiment tozali na sengote pamba te mikolo inso tozali kaka la mawa me lelo ezokoma lisusu pasi koleka pe komi ko poussa biso siko to sala makambo to ngaki to sala te na ye kolo wa biso. Yango lazali bongo na moko ya mibeko. Oyo bilo no soboyebi. Poto mekano ko tuna na soki bango pe na ngambo la bango. Na maye oyo eteli mibeko ba ko mona makambo ba ko sala biso ba kongomani e imalamu to pe yali mabe. Mbote mona mboka. Bote maman Océane et c'est un motinga monté ma couleur bossa bilobela pour nous le Congo pour être au-dessus ya Bokambianko Bokambia ben compétent Bokambia ba justice Congo nan en tout cas et c'est ngoda makasi na moni pe kabuya na sima na sepele vraiment et c'est ngope ali makasi kasi ba yike ba ko tala o misusu ba ko lobezali ye yenda landela kapia makamama iki mukebai po ete mingi ba mona kaka niko kasi na mobunga yebisa bango nanu kombo penini yo salaka po bayiki ba kaka yaka na maître biso akolandela makama mukebai mekasi ba mona otepe mukebai afuti bilo na monnaie de singe pesa na bayiba akolandela molongo mobimba moi kombo eza effectivement maître Jonathan Ngwele ndaza na micro ya maman Océane eza obengane nazaki na collectif ya ba ndeko basungaki na likama ya justice ekola ki kulutu Mike Mukebai atako lelo to ko partager ba conviction moko lisusu te na etumba mais to zalaki ne sengo makasi ya ko tanda le boko na situation zalaki nango et puis ekozala toujours motif ya joie pour na biso ko yeba ite soki lelo za na liberté eza poto bakisaki mwa libanga moko ya moke elongo na bandeko nyonso po ete azala wana et eza obengai pe mokonzi ya liambo ya mouvement politique pour l'amour du Congo mouvement lelo ezalaki très présent na lokola momesa na ba activité nyonso ya lingomba politique la muka po ete biso ba eto ndimi ete bokonzi ya solo eza bokonzi eye na mopepe ya papa mokonzi ya mboka Martin Fayulu Madidi eza bokonzi ya moto nanga programaki te mwana mboka fama matondo kasi yo ozali moko ya mibeko pe oali kosunga pe moto ya yambo na parti politique o poko bunda o poko sala makambo kasi na masala milelo epa ya ngobila apanzi po ete biso tokele te biso tokoboya te matanga ya maître Toro tokoboya te basala biloko wana mais basali yango na nkopamba te matanga ya maître Toro est daté à 2 jours lelo bazali kaka wana pe bachaki plateau na bango bato ba ko beta mais oyo biso tokolobe ali makambo ya mboka boni bako sepelesa bato na makambo oyo mazangi tina to benga kaka bongo pamba te moto asi akendaki boko ya kokumisa ba ko beta ba ko lia ça veut dire ba ko sepela mais na bandeko ba ko kufa to kolinga koloba quelque chose ngobila ako empêcher biso yo siko atake moto la mibeko ozui makambo na bon tota bolo bobele bon empêchement to po yebi makambo susu oyo ko talisa biso to le kapena na nzela wa te mama fona sungande ngobila pour te comprendre que siège naie ils en bateau baébi interpréter mes côtés. La loi sur la manifestation publique au Kambambo cannabis lelo bien que tu le archaïque et le but est manifestation publique ils a soumis un régime à information
Donc o informer nde mokonzi ke na kozala na place tel jour boye o senge permission te et puis so senga te mais ko informer eza régime ya information et puis ce ko informer il y a na obligation ya ko prendre acte pour ceux qui a eu acte on est là qui c'est na ndimi ko zo ba disposition pour na ko cadrer to ko sécuriser na botamboli na bino mais là to comprendre était ignorance ya mibeko wana na volonté simplement ya ko étouffer mon peuple yé na bokambi notamment la présidence en exercice ya la muka papa mokonzi Adolphe Nzito Fumupa nde yango mimi activité ya lelo en réalité activité ya lelo ezalaki prévu te na terrain kanka ezalaki na terrain kamina ba kité Adolphe Nzito ko kita na chamongo mbakoya bana la muka bakoya balobi te to étouffer bango meilleure façon de étouffer on za ko brandir kombo ya papa Toro po ete papa Toro za papa bisonnyos to na li même mingi pona ye et que to ko kondimate to sapé commémoration ya mort na ye nde yango il a plu au chef nde to lobaka na français ya ko lobate pona lelo to ndima to zonga po il s'agit wana ya papa to tonda papa to respecter papa mais faut ko loba maman na komela masanga kobina na côté ya bato sur etamboli ya mboka to privilégier nini to privilégier mboka mais bango ba privilégier masanga voilà na kobeta bale kotoka na koyebisa bato te lelo yo bande ko na biso bake kobunda na est mais bazui prime malonga te nini faut koyebisa bana babi misoloyalité et puis kaka lelo affrontement ya makasi papa na ngai anga le ngami ko benga bino bato ya mibeko bana mboka papa Blanchard Mongo bako bunde tumba na ya ba valeur oyebi ke lelo et salami massacre pe motura na ngana tuna papa rébellion ezali na kati ya est est-ce que ba rebelle o musu batindi basi ba identifier banani nde bazali ko boma ba kongomani est-ce que ye moto oyo akokamba bato wana asi identifier que ba rebelle ba banani mama yo je mona rebelle kanga rebelle l'idée mutuna na ngai ngola parce que ba bio neti ngai boye senga ko bundisa en fait déjà faut élaguer yango un rebelle et il restera rebelle. Rébellion. Il s'est rebellé contre quoi? Contre les drapeaux, contre la souveraineté de son pays. Et gratification des années, c'est rouge, c'est on ne peut pas tolérer ça. Mais Mutuna et Maka, c'est Kotuna. Est-ce na armée Oyo? Oh, bah, moi, c'est malongati. Oh, faut qu'on rappelle, tu as un embargo militaire. On ne peut pas acheter les armes. On espère gagner une victoire comme ça. Et là, tu peux aussi aller polo nayo, aux autres causes bon nayo, bah, un soutien, on va faire dessiner le bité, ou un des soutiens. Non, nous, tant que peuple, tout ça, on a obligation de bon de l'ensemble, mais de ça, là, lobby. Tout Kena, tata, mon konzamboka, Martin Fabien, tout bon de l'obité ensemble. Yamba na kimia milimo bao ekei, et puis bao baza wana bomba bango. Nde wana devant na biso. Ce que l'État devant les anines, azuba moyen. Pour le renseignement, pour les renseignements. Président Moussitou Ndoki, Martin Fayulu m'a dit du président Elie Ndoki, Bissonion, Soto, Telembe Papandisango, Toali Bandoki, pour toi, qu'on empêcher à Salam Salate, c'est que toi, Bakabili. Tant que tu vas au Kola, Bando, c'est celui qui m'a dit, Tato Monara a fait un coin à venir. A Tchema Moulangina, c'est les Boumbi Liboso, a été la bataille sur Boya Wakota, à Maramba Sal. Ndoki. Azandoki pour yebi azandoki siko o azandoki te azandoki te pour alingo azandoki te pour ça inde choix le bité na kindoki na gagner ni débat wana to répondre e kala mingi te mais faut que tout na ye nanu banda ko tambola monde amona wapi bacha université ofele comme il a bradé l'enseignement primaire il veut brader l'université où on forme les élites vraiment 2 jours il y a férié na UPEN. Un jour pour y aller à la Salongo, un jour nous pour Katakou. On veut quoi juste? Tout le monde a élite lobby, tout le monde a soutien. Donc, on va dire que sans été limité, soutien pour yozawana. Non, à un certain moment, il faut tout réfléchir en grand. Et en réfléchissant en grand, on doit se dire oui, est-ce qu'on a la bénédiction du peuple? Pour nous, c'est la continuité à bénédiction mon corps. Les peuples ne vous a pas béni. Avec troisième. La soumission est en commission. Est-ce que vous avez dit que le peuple bénédiction a fait présent dans le bino? Vous avez dit que le peuple a kolemba. Abimaki lelo babeti masas azoni. Abimaki lobi ba intercalé, abimaki lobi. Vous avez dit que le peuple a petit pas kolemba bala musu bo benga lobi. Ah, tant que tu to sala biselo te ba ko benga na biso. Ce qu'il faut kolemba to lemba depuis le 16 septembre 2016. Tu es en 2018. Tu es en 2019. Tu es en 21. Non. Le peuple c'est les lions tranquilles. Yo je mon lion lembi. C'est ça le peuple. Le peuple c'est les lions. Donc biso to tikali place tozali.
nous allons ressortir et autant de fois que besoin que ça là. Pour pas sur dans mboka lelo. Oh le commence les coques il y a pembe na 600 francs, il y a jaune na 800 francs. Tout côté quand continuer boiter maman. À un certain moment il faudrait que ça s'arrête. Lelo to bande wa bila zaki mabe. Afuta conséquent misa yo futi 15 000. Yo na nga sali malam. Na bidja 4 milliards. Directeur de cabinet président na un vice-premier ministre. Toi na bango 4 na mboka plus il sali 5. Mutu na ngwana. Dépassement ça les mawapi na présidence. Dépassement na présidence. Donc, il y a des gens qui ne savent pas faire des prévisions budgétaires. Il y a une barrière importante, il y a une tribune, il y a président Mouzito. Parce qu'il y a des notions qu'il faut y là. Attention que vous avez un diplôme, non, mais mise à jour. Donc, un responsable, il faut y avoir une période de temps à utiliser pour y. Mise à jour. Il faut ça, mise à jour. C'est normal. Tant que c'est là, tant que moi, tu n'as pas pu pour Bossani. Vive pour Bossani. Donc, il faut qu'il y ait une mise à jour. Et puis, mise à jour, on a car papa doit faire tout. On a essayé de papa pour tribune populaire ils ont université populaire ils ont pour bateau faut attendre. Bateau faut vraiment attendre pour niveau il y en a c'est alors bateau la troisième division ba beta na Real Madrid Liga. Imaginez. Vraiment bande kolanga il faut mise en jour ndenge kaka ingénieur Chiongo alobaki la bilo était ba CV za passe mais koto ba oboya te mais ba biso ki ba komo chio na mise en jour yeba ke tangu nyonso makambo eko mata professeur Mouzito to bobeka professeur akochela bila mise en jour mais mona mboka est-ce que ndenge bobi bokofunda ngobila boza sûr que eko simba to funda déjà mais ozo simba la ngote maman to tike bon responsabilité parce que obligation dans les années na dénoncer na bité na bimaki le 24 ba check nga pilpil la moto non on me pilpil la moto ba beta kingai na suite wana ndeko moko azui pour ma listo ndeko mususu awe yo siko justice samusa na yo yango mutunati bande ko yumbio lelo ba ko la vengeance ba déposate so justice bo sala siko total la bango mon ouais to rappeler bon mais ba besoin indépendant pour na nini na dossier ba konga boke na ngombango mais dossier était ni umeli bon pour na nini de quoi matata bo sala ba point de presse mais était ni point de presse zate pour na nini dépassement budgétaire aux lobela mais plutôt sensibilisation parlementaire au sala juste à 2 points 2 mesures na ba ONG na bango ya ba parti puis bazo ba créer wana donc à un certain moment faut mise à jour. Merci vraiment wana tongeka kato sala mona mboka pour ko tule pour mokolo mo lelo kasi to ko zane na émission mobimba pour boko banda ko mona ka océan du Congo pour akoloba ana minga koloba mona mboka mo lelo basuka nini ko yebisa ba peuple bayaki o misu mo ba boskile ba na la police nini ko koloba la bango pe na la police mboka nini po ko yebisa bango po tamsobe ba ko bunga eloko basalaka pe na mokambela bango kaso te ba police ba partenaire na biso mama muto andimi olata teni do alati mboka ba fute mabe mandimi akufa pona mboka il y a un autre c'est quoi le premier zaranini bazwande ba ordre mabe na ordre mabe wana ndesko ba retomber nango zaka pa na biso mais biso toko kota fona bango te po muto na manduki yo na manduki te muto ala libanda yo la na ndako donc il faut un respect mais à un certain moment respect wana et là c'est que doit ba zoba donc on les respecte parce qu'ils font un noble travail et puis na ba population na biso maman toi na combat toi on a commandé la moka ingeta la moka c'est l'état d'esprit la moka c'est la persévérance donc lelo bao ba moni ke no balia miliki babina na nyangwe babina na oshu bakeit tous les en 2023 et biso ba oteska to tikala to bunda peut-être mo kodie mo ja lobaki abi nous devons mbote madame journaliste tu as dit que tu veux parler en français ou en lingala bon je vais être bilingue étant donné que tous en un pays à d'obédience francophone et puis tous en a langue nationale à Bissau mais particulièrement na ko se basé na lingala. Le micro je ne sais pas si tu vas parler en français en lingala comme tu as dit que tu seras bilingue. Alors qu'est-ce que tu veux parler parce que les gens sont en train de te suivre partout dans le monde. Ouais, merci madame. Premièrement, nous tenons d'abord à signaler aux autorités politico-administratives, puis particulièrement à l'autorité de la ville-province de Kinshasa et puis à les bourgmestres de la commune de Kalamu. Nous venons d'être victimes d'une répression policière, même si ça n'a pas vraiment été coriace. Mais au moins, madame la journaliste est rassurée bien qu'une fois que nous sommes arrivés à l'endroit où devait se tenir matinée politique, qui a parti nouvelle et là, parti cher, le président Nabiso ancien Premier ministre Adolphe Mozitou. Sinon, madame, il y a plus de 15 barrières où il y a des éléments de la police pour empêcher les militants du parti nouvelle et là, on se pose une question. Pourtant, la Constitution, dans son article 26, prévoit assez que parti soit toute
à toute entité politique ou sociale qui veut organiser une manifestation sur la place publique doit au préalable aviser l'autorité urbaine. Et les partis à Nouvelle-Élan avaient déjà informé l'autorité urbaine. Et puis l'autorité urbaine informée a ébicopé sa biso à contraire disant que les jours où biso tori ba organiser activité na biso activité mususu particulièrement quoi festival à mémoire et à Maître Taureau et il fallait se tenir. On a été fort étonné d'arriver sur les lieux. On trouve aussi des effigies et tombami pona kuluba ete mukulu biso tolinga ikozala matinée politique na biso il fallait faire activité wana esalema. Et encore chose étonnante activité na bango et senga ikosalema après-midi biso tolinga ki bandana biso na 11h pour finir vers 14h. Mais les autorités politiques administratives n'ont même pas voulu nous accorder ne serait-ce que 3 heures du temps pour que tu à partir nouvelle pour partager l'idéologie politique na bango na population congolaise et puis na militants na bango. Donc tu vraiment pour dénoncer ba comportement on peut trouver que c'est assez que liberté ya manifestation liberté puis tout ça na parti moko tout ça na parti étaté tout ça na pays oyo tout ça na multipartisme et ainsi chaque parti politique doit évoluer indépendamment tout en respectant les lois de la République. Notre parti respecte les lois de la République. Et pourquoi est-ce que vous respectez Félix Antoine Tshilombo parce que lui il a dit que tout le monde doit être dans son idéologie, hein, si tu ne l'es pas là. Alors... Bon, être dans l'idéologie, ce n'est pas une obligation. On a la liberté de penser, c'est encore constitutionnel. Chaque Congolais doit choisir son parti. Et les partis sont choisis par rapport aux idéaux qu'incarnent les partis. On ne peut pas choisir n'importe quel leader. Lui, il n'a pas d'abord un pouvoir là légitime. Vous savez qu'en 2018... Mais c'est lui qui dirige. Bon, il dirige, on peut diriger, mais vous connaissez la théorie de Machiavel. Toutes les voies sont bonnes pour arriver au pouvoir. Mais actuellement, c'est la démocratie qui est... on est en train de vivre la primauté de la démocratie. On nous a invités dans les urnes, mais on a été étonnés de voir que la vérité des urnes n'a pas été respectée. On n'a pas respecté la volonté du peuple souverain. On est dirigé par quelqu'un qu'on n'a pas voulu. Et là, est-ce qu'on peut s'aligner derrière lui? C'est inconcevable. Parce que vous étiez là à Yolo, si je ne me trompe pas. Justement. On vous a chassé. Maintenant, qu'est-ce que toi tu veux réclamer? Il y a toute une litanie. Il y a toute une litanie. Quelque chose que tu vas parler aux autorités. Il y a toute une litanie de réclamations, madame. Actuellement, sur tous les domaines de la vie, il y a des problèmes, il y a des dysfonctionnements. Et là, si on commence à étaler cela, on risquerait même de ne pas finir cette interview. En bref, nous appelons à la conscience de la population congolaise de se préparer. Déjà, puis ce 2023 arrive très rapidement. Cette fois-ci, on doit tenir notre choix jusqu'au bout. On ne peut pas encore nous voler notre victoire. Voilà les conséquences. On est dirigé par des gens qui n'ont pas la compétence. Non seulement ils n'ont pas la compétence, ils n'incarnent pas la volonté de la population. Actuellement, nous sommes en train de vivre un pouvoir à la totalité. Ils sont autoritaires, mais ils n'ont pas l'autorité. Puis quand vous avez l'autorité, il faut parler, puis les gens vont respecter. Ils vont écouter ce que disent leurs autorités. Mais ils sont là en train de nous forcer. Oui, les gens sont consentants à des manifestations politiques, à des matinées politiques. Oui, ça vous le savez très bien si vous lisez la Constitution, dans ces articles du 5e et puis jusqu'au 9e article, vous verrez que non, les partis politiques doivent aussi participer à la formation civique et politique des citoyens. Et là, les partis à Nouvelle-Élan ont organisé une matinée politique. C'est bien évidemment pour donner l'information politique et civique à ces citoyens. Pourquoi est-ce qu'on peut empêcher une telle... Évidemment, puisqu'on ne peut pas être là comme des brebis. On doit connaître où nous allons. Et là, vous connaissez actuellement à l'Est, les gens meurent presque tous les jours. La vie sociale aujourd'hui. Vous voyez, madame, vous faites les marchés, vous avez cette expérience-là, une mesure de maïs. C'est en 2015, ou ça, si je peux encore rentrer trop loin, lors de la gouvernance de l'éminent Premier ministre Adolphe Muzito, vous connaissez les prix. Faites un peu la transposition avec les prix qui se trouvent au marché actuellement. C'est scandaleux. Donc, vous voyez, voilà pourquoi on doit au moins donner cette formation-là politique aux citoyens, afin que nous puissions avoir les destins du pays entre nos mains. Et quand qu'est-ce que tu vas dire par rapport aux gens de ton âge? Parce que moi, je suis étonnée à te voir comme ça, tu défends, tu dis que maintenant tu es devenu politicien à cet âge ici. J'ai fait la politique, je suis citoyen congolais, ça ne me fait pas peur. Tu as quel âge? Bon, je ne peux pas dire mon âge, on est en public, mais au moins je suis déjà majeur. J'ai l'âge de faire la politique et aussi je suis dans la faculté des droits. Et là-bas, nous apprenons la gestion de l'État. Et par rapport à tout ce qui se passe actuellement sur la scène étatique, nous sommes en train de regretter tout ce qui se passe, madame. Donc franchement, nous ne cesserons guère d'inviter la population congolaise de prendre
prendre une fois de plus son destin en main et de ne pas écouter toutes les personnes qui viennent à l'air flatter avec des discours là fallacieux, des discours utopiques, les invitant déjà à prendre une position électorale. On juge un leader qui est en place en dépit de ses actions. Vous voyez les mandats de celui que nous pouvons considérer comme président entre guillemets, puisqu'il a volé les pouvoirs. Les pouvoirs, vous connaissez très bien la personne qui a été élue par la population congolaise. Et actuellement, madame a fait au moins les bilans par rapport à sa gestion de 2018 jusqu'à aujourd'hui. C'est scandaleux. Il n'y a aucun secteur de la vie, aucun domaine de la vie où on a des fruits là qui peuvent aussi être bénéficiaires à la population congolaise. Les secteurs miniers, c'est scandaleux. Dans tous les domaines de la vie sociale, donc partout, madame, les travails, les jeunes ne se retrouvent pas. Les jeunes diplômés, ils n'ont pas d'emploi. Donc, madame, partout, il y a des problèmes. Et tous ces problèmes-là pourront être résolus seulement si nous avons des autorités compétentes à la tête de la nation. Et ces autorités compétentes sont du côté du peuple. Actuellement, vous pouvez déjà juger qu'ils sont du côté du peuple et qui ne le sont pas. Donc c'est un peu dans ce sens-là que nous cadrons notre interview. Nous décrions tous ces méfaits de la part des autorités et nous leur appelons à la conscience citoyenne. Nous sommes tous congolais. Il ne faut pas priver les uns à l'exercice de leurs droits. Les partis politiques doivent exercer leurs droits et aussi cet exercice-là, bien sûr, ça doit se faire dans les cadres légaux. Nous, nous exerçons nos droits dans les cadres légaux et ils doivent nous donner nous laisser exercer cette prérogative-là constitutionnelle. Ils ne doivent pas nous empêcher. Et là, déjà, je vous signale, il y a une plainte devant les instances judiciaires contre M. Gentilin Ngobila. Je veux que tu t'arrêtes aujourd'hui, maintenant, parce que je dois t'inviter. Là, ça sera au plateau, parce que tu as beaucoup à nous dire et je dois te poser tant aussi de questions. Aujourd'hui, vous venez de manifestations, on vous a chassé. Il y a trop des émotions. Moi, je veux que tu t'arrêtes ici un mot de la fin. Après, je dois t'inviter. Là, on va faire une émission, toi et moi. Déjà, je vous remercie pour l'invitation. Nous serons très ravis d'être là. Et au moins, c'est que je peux lancer comme dernier message à toute la population congolaise, à tous ceux qui vont m'entendre à travers votre média, qu'il est déjà grand temps de prendre notre destin. Mais on doit s'immiscer à la gestion de l'État. La politique est pour tous. On ne peut pas seulement laisser la politique à l'apanage de nous qui sommes déjà sur la scène politique. Nous devons tous contribuer à la gestion de notre État. Et cela ne doit pas se faire seulement en exerçant pleinement la fonction politique, mais on doit s'approprier de la gestion de l'État et décrire tous ces méfaits. Voilà pourquoi nous sommes là pour décrier les méfaits dont a été manifesté par les autorités urbaines censées nous encadrer pour cette matinée politique qui devait se tenir dans la commune de Kalamou. Merci beaucoup. C'est à moi de vous remercier. En tout cas, je suis flattée. Attends, on va parler en coulisses. Vraiment, Bandeko Balandi, bote la cabane biso. Bote la bana biso. Donc, ce mois, on s'est abonné à ça, on a vu la kataï. Donc, bon, on bana biso, comment va rebondir tout. Maître, moi, mon qui a koloba, pambate. Na qui va faire que maître nyoso zolo ba vraiment na OK sengo ya mwana komona pe akosala en tout cas nouvelle la félicitations mais sikoyo nini okoyi koloba na makambo se sala me poza motamibe te yambote na kota na vif ya question na yo na otali so boni nkita yali na Congo to ali na richesse ebele kotala bano ya biso boye ba kolanda biso na sima ba elite yango oki lopoto ndenge ezokita e ali teneti bandeko mususu ndeko Chilombo akei na université face ya ba cadre ya lobby ya koloba lingala ayebino eloko alobaki François ne bungi ozomona akokenda avant kenda bana été oloba kotanga te 2 jours pamba te fo babongisa courant fo bakata matiti bon poye akamata ya apesi bango congé ya 2 jours okomona tala bato bakokamba biso na kanza modèle bayali ozomona mabe ili partout lelo mboka ekiti na niveau moko ya lakate tala manifestation na biso ya lelo tokomeli gouverneur Gentilin Ngobila na date ya le 28 atikali ya itate kozongisela biso eyano toaleki mpe na posa eyano na ye te pamba te toali na régime oyo ezali régime d'information na régime d'information esengeli na peuple oyo amoni ke asepeli te asala nini asima mokanda na ye akomi kasa atindeli ye na retour esengeli ati ya biso mapinga ba polisi baya ba encadrer biso mais na kokamwa toye na tongo moya koleke yalité na dénombre yango nga moko 18 barrières okokota wapi yolo sud na yolo nord bakaboli tokomi ondire bale kaboli Congo Brazza na RDC tala modèle moto bo akokamba biso nakoyebisa yo ndeko Gentini ozotala ngai ata kokotala ngate ba service na bakolanda tika eloko yoko sala na actif na yo dossier ayumbi ali
dossier na l'état na justice epolaka te elandisami mosusu ya le 24 tobungisi bamilitant mibale na marche na biso ya le 24 na ndeko moko camarade Christian abungisi liso na ye wa à droite na mapinga na bino botindaki pamba te marche wana eyalaki mpona communier na bandeko ya est ekomonisama na kotuna motuna na peuple moyini ya peuple yali nani soki yali bino te bato bokokamba biso lelo bayebisi biso basaleli biso oyo tokobenga lelo état de siège ndeko seigneur ali pasi kotala mboka na niveau tokiti mobeko na biso likunzi état de siège azo reconnaître yango te na kasa ako reconnaître état de siège na kasa te mobeko likunzi état de siège kosala mobe na déclaration ye Chilombo akokaki kosala yango na déclaration mais yambo te asala yango esengelaki décision traité na 2 chambres du parlement réunies en congrès na simande alingaki koya na etando ike ko déclarer ko ti en place oyo to kobenga état de siège donc na mokuse état de siège et respecter procédure na yango te et respecter procédure na yango te boyebisa ngai ndeko Chilombo a signé ordonnance décrétant l'état de siège attirer pouvoir na na disposition nini légale base légale ya liwa te bakambaka mboka bongo te wana ya kokamba na kanza esengeli na ye omoni ntango tokoloba ngala moyibi suka te bino boyiba mama bobetaki nzango moto soka dodi bona koloba nini ngala moyibi suka te yo lukaki tapis rouge yango nozwi mais sala makambo ndenge esengeli ezalela yango esali pasi nakozonga na mitingi na biso ya lelo bambila baye bapanzi biso ndre eloko mosusu or tokomi te na résistance bourgmestre ya Kalamu JC Kadima aye alobi na biso sembo que ye mokonzi na ye apesaki instruction moko te et d'ailleurs nga na saluer ye pamba te afongoli brèche o biso toko exploiter lobby alobi na biso totia na se tomona ye tokoma tokozonga na mitingi na biso esika wana yango moni esoko esala ke bakongomani balemba totia na se tokozonga la mitingi kaka esika wana na mukolo ya likoya tokozonga na mitingi esika wana donc na kotala ke mitingi ya lelo yalaki très capital pour na biso pourquoi parce que il aurait fallu ou il a fallu restituer na ba population na biso na bakongomani bayeba boni yali santé ya mboka lelo mama mboka yali malamu te ngana otoala na kisasa oyo si omona liki talo liki eleka ya kopo fufu koloba te ko bani sangande ko bani liki moko eleka talo na kopo fufu mama na kosenga yo tokosala no émission moko na kolaka bakongomani tokobenga ngo émission parlementaire na koyana biloko nyonso a première nécessité aspirine fufu mitungulu tomate nyonso na kotalisa yo boni ndeko Chilombo lera azwaki pouvoir na partenaire na ye atikelaki yango na prix nini la kape na pepe mbela parce que bakolanda yo bayeba ke jour wana bakomona ngo ouais nakanisi émission wana ekozala mosika te nga na bino jeudi jeudi ya poso tokobanda tokobenga yango tribune tokolakisa bino kobanda na kiso ya aspirine te kosuka na hai tokotalisa bino partenaire natikaki on a combien lelo atiki on a combien et na o etali banzela ndeko Chilombo kosala tanzela moko tete kosisa pouvoir na ye pamba te o ekuteza kokufa kokoka te mosolo pe ya te ba ebiso budget te ba ebiso budget ya 3 milliards 500 millions ye ndeko Jean-Michel aye alobi na biso akobunda po budget koma na 12 milliards mais au moins qui théâtre na parlement bon ba épargner ye ba délivrer mbango et pas président Bosso akoki ko pesa ko démontrer te ba chiffre ko sala ngo boni par quelle magie ngonga ya mokuse télé zali na ko pesa ka moi liminaire moké budget na biso national pour to réussir ngo lelo Congo za développer to na budget te pour ça budget à 12 milliards te to ali na PIB na biso ezali 52 milliards l'an. Et na 52 milliards l'an, et sengel na biso na année moko toko kakozwa o ezali 30% à budget à 52 milliards, ce qui nous représente quelque chose comme 15 milliards. Ya budget. Ozomona
Alors, yetango ko ebisa biso 12 milliards. To bengi yango ezali mensonge, ezali démagogie. Et lelo ko bungate, budget na biso ezana babi teni o ekotaka po budget vimba. To ali na bankita na biso. Et eloko mususu yaka ko influencer budget ezali douane. Or, ndeko Tshilombo auti ko signer traité à libre-échange pour na ba pays na biso ya Afrique. Donc loko la biso douane ya likolo. Ba commerçant o nyonso ba kosala nini marchandise ba kokitsa na ba pays ba paya e ko kote futi ba taxe mike mike bokozwa su budget malamu wapi po budget e kotaka na ba secteur to ali na deux régie ya liboso o ezali régie financière na régie douanière ayaka à la hauteur ya 28% ko contribuer na kati ya budget national tokoya toko décortiquer yango pona ko yebisa bino ke biso la muka bao misu baza na ngambo babenga biso to mitema mabe mais to yaka na bango chiffre oyo baninga misu balobaka pièce contre pièce biso yaka na bango chiffre contre chiffre. Donc ndeko Jean-Michel Samaler alobi budget il y a 12 milliards et ali lokuta akobanda ko mobiliser yango ndenge nini na personne ndakisa mususu code minier soki ofongoli buku wana ya code minier mama na ko ebiso moyibi etondi na kati code minier wana okomona moyibe koti na kati pamba te partenaire ya ye Tshilombo asignaki yango na 2018 mais ti lelo bakokaka ko appliquer yango te biso la muka to kosenga revisitation ya code minier na biso contrat chinois mama okolela na contrat chinois voilà tokosanola nyonso mais na mokuso komona ki ya pasi contrat chinois ole ba tenir compte ya système comptable na biso ba tenir compte nango te ba osala biso comptabilité la chinoise donc ba pesio bilan comptable en chinois tenu en chinois système comptable tenu en chinois yo a congolais okomi pomona moyibi ali boni na kati ya l'état ba oyebisa biso IGF batika polité batika justice à double allure batika vitesse justice à double allure to ana bango to kena bango même moral chiffre point. Merci ndeko nanga te to ana etando munene o person na katimini. OK, merci beaucoup. Bande ko balandi na banzi wana bolandi moko na moko na kolobaka mambi maye ezali ko tombola penza Kongo mani nyoso ayeba nini pe azala ngo posa siko toze sur la posa ya kolela te ya kobeta mbela mingi te kasi posa la tokomi na posa ya ko bunde tumba na bayiba kambi ya mabe oyo ba ko sala makambo longo banite ngobila oboma na banunu dossier wanye za ndenge bande ko ba otoloba kasi biso photo te ya yo na lolenge oyo esengeli ba police la biso boko kufanzala to kabila kabilo pe misolo bo sala kama makambo oyo malongo bani bakambi ya bakomi na biso bozala kape bato malamu po ete manda ya leta esila kanango mingi ya koloba ezali kasi tokokobola bilelo mwa mikolo mizali koya kabu ya l'homme puissant tosuka wana mpona lelo kasi tokoya na mikolo misusu mpona kotalisa boni makambo mabe ezali pe esengeli yo mona Kongo otelema mpona kobundela ekolo wayo. Merci vraiment.